Gloire au Seigneur. Nzambe aza malamu. Pona moment kitoko apesi biso kosangana lisusu kati na esika oyo. Aza Nzambe malamu. Ye nde toni tokomisa na mpoko na lelo oyo. Parce que mokolo na mokolo oyo azopesa biso esengeli tozongisa matondi epai na nkolo. Gloire au Seigneur. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Tozozela bandeko mpona kozala connecté po tobanda programme na biso. Gloire au Seigneur. Aza Nzambe malamu. Nekulusu nakangolami. Nekulusu nabianga mwana Nzambe kwete Yesu amemaki masuko na ngai bafuti yango kuna nekulusu. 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 Alléluia. Merci Nzambe aza malamu. Tika te Nzambe apambola alingani. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Tika te Nzambe apambola bandeko deja baza connecté. Tozobanda programme na biso kala te. Alléluia. Gloire au Seigneur. Bien, tozobanda programme na biso tokozela lisusu te parce que ngongo na biso si ebelemaki. Kangi miso na biso pe ko remercier Nzambe éternel Dieu Père de gloire aux Nzambe malamu. Kombo na yo ekomisama, kombo na yo esanzolama, kombi ozali merveilleux nkolo. Kopesa biso soirée kitoko oya Nzambe koya lisusu Nzambe liboso na yo nkolo pona ko élever, pona ko glorifier yo aux Nzambe obongi na nkembo. Merci parce que soirée oyo nkolo
ezali na makanisi na biso te yawe nzambe se na makanisi na yo nkolo nde tozwi yango papa. Merci yawe nzambe mpona moma kitoko oyo moma précieux oyo nkolo na balandi nyonso nkolo tosengi nzambe présence na yo nkolo koaccompagne nzambe nini yango nzambe kopartage biso nini yango koloba biso yawe nzambe bobele mokonzi nzambe yo ozwa contrôle na nyonso. Cher Saint-Esprit, merci mpona moma précieux oyo nkolo loba na yo nzambe kati na biso parce que yawe nzambe pense oyo nkolo ezala pensée koute epa na yo nkolo nkembo lokomo masanzoli ezonga epa na yo topamboli yo mpe tokomisi nyonso na nkombo na Yesu Kristo ozali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso. Alleluya. Yesu ndeko na bolingo yo olingi ngai mingi yo kufela kinga otalisinga njela yemba aleluya nga nalingi nkolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngai nalingi nkolo Yesu nanga aleluya na Yesu so kompasi sokoliwa yo kolongwa nangai te yo sopaki makila kwete ngai nazwa bomo aleluya ngai nalingi nkolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngai nalingi nkolo Yesu nanga aleluya atabato bakoboya bakolinga satana yo lingi bato nyonso yokoboya mokote yemba aleluya ngai nalingi nkolo Yesu aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngai nalingi nkolo Yesu nanga aleluya na Yesu. Aux Nzambe papa merci nkolo parce que oza malamu mingi papa pona kopesa biso Nzambe soirée oyo nkolo mokonzi Nzambe soko accordé biso journée yawe Nzambe toujours ezali faveur oyo ezali kouta epa na yo nkolo nango yawe Nzambe tolingi te tango accordé biso Nzambe journée ozali s'attendre na eloko yawe Nzambe afin que tirer gloire epa ya bomoi ya moko na biso. Cher Saint-Esprit totiki moma oyo ya partage lisusu na maboko na yo yo communiquer pensée na yo olingi o communiquer na peuple na yo afin que gloire ezonga epa na yo totondi onkolo na nyonso tokomisio parce que oza Nzambe malamu. Merci parce que yo ozali ko accompagner parole na yo Nzambe na ngai ozali sima ya maloba na yo Nzambe mpona ko accomplir yango yawe Nzambe tikate maloba oyo yawe Nzambe oyo ekobima Nzambe na nzela moumbu na nkolo na ibite ezali maloba kuute pa na yo nkolo
pe nazali na kondima nzambe ezali na efe na mitema nzambe ya peuple na yo zwa na yo nkembo zwa na lokumu manso tolombi na nkombo na Yesu Kristo ozali nkolo mokonzi pe mobi. Amen. Tikate nzambe azo lokumu nzambe azo masanzoli pona soirée kitoko apesi biso to lingi te partager maloba na nzambe na banzi ete na Bible na ye na maboko pona komana ko totanga elongo na zali aussi ko profiter ko pesa rapidement nouvelle oyo ya sœur na biso Léonie oyo awiti ko perdre grande sœur na mboka ya Luanda nango tozali na ye elongo ete nzambe abana kobondisa motema na ye ya console motema ya mama na biso lolenge ezali ya kozoka elongo na libota na ye tikate nzambe azolokumu tokende rapidement na mokanda na nzambe tokokende na évangile selon Luc tokotanga na yo elongo Luc chapitre 10 Luc chapitre 10 na banzi tokotanga elongo na yo tokozwa premier verset ti na verset 9 pe toko sauter tokei verset 17 à 20 Luc chapitre 10 premier verset ti na 9e verset puis tokei 17e verset ti na 20e verset totangi au nom de Jésus. Après cela le Seigneur désignant encore 70 autres disciples et il les envoya 2 à 2 devant lui dans toutes les villes et dans tous les lieux où lui-même devait aller. Il leur dit: la moisson est grande, mais il y a peu d'ouvriers. Priez donc le maître de la maison d'envoyer des ouvriers dans sa moisson. Partez, voici, je vous envoie comme des agneaux au milieu des loups. Ne portez ni bourse, ni sac, ni souliers, et ne saluez personne en chemin. Dans quelque maison que vous entriez, dites d'abord que la paix soit sur cette maison. Et s'il se trouve là un enfant de paix, votre paix reposera sur lui, sinon elle reviendra à vous. Demeurez dans cette maison-là, mangeant et buvant ce qu'on vous donnera, car l'ouvrier mérite son salaire. N'allez pas de maison en maison. Dans quelque ville que vous entriez, où l'on vous recevra, mangez ce qui vous sera présenté. Guérissez les malades qui s'y trouveront et dites-leur, le royaume de Dieu s'est approché de vous. Mais dans quelques villes, jusqu'à 9, Tozu verset 17, Tina 20, les 70 revinrent avec joie, disant: Seigneur, les démons même nous sont soumis en ton nom. Jésus leur dit: je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont inscrits et sont écrits dans le ciel. Verset 20, na verset 19, na deux dernières parties, et na lingi to soulien et rien ne pourra vous nuire.
mo oyo. Verset 19, la dernière partie, rien ne pourra vous nuire. Donc, commanda na premier verset, na chapitre 10, na évangile selon Luc, totangi premier verset, tu na 9e verset, puis toujours 17e verset, tu na 20e verset. Et awa seulement, tolingi to apprendre quelque chose, ya motuya, oyo nzambe akosunga ngana yo pour la bonne compréhension. Donc on parlait plus sur la mission de l'église. La mission oyo Yesu apesaki église. La mission oyo Yesu atindaki église kosala. Et kotanga maloba oyo, je crois que eloko moko etire attention na ngai parce que azotinda 70 disciples. Et ce qui tozongi na chapitre 9, sokozi tango kotanga ngoyo kosala susu malamu mingi pona compréhension. Na chapitre 9 ya Luc, tomoni kuna atindaki 12 disciples. Tokomona ndenge a prescrire bango, ndenge atindeli bango, ndenge a recommander bango na mission oyo atindaki les 12 disciples na chapitre 9 ya Luc. Okomona de la même manière azali kotinda les 70 disciples, c'est-à-dire 70 disciples, oyo ye azali kotinda. Alors, eloko si, toko comprendre na kat na texte ototangi, bisika oyo ye azotinda bango, parce qu'à partir à verset 1, elobi na biso, après cela, na chapitre 10, le Seigneur désignant encore 70 autres disciples, c'est-à-dire azaki na 12, ce qu'on a désigné à poni sous 70, c'est-à-dire 70 disciples, et les envoyer 2 à 2 devant lui dans toutes les villes et dans tous les lieux où lui-même devait aller. Et si ka yemoko alingaki akende. C'est-à-dire qu'on comprendre que Yesu Christo yango aibiko déclarer que la moisson est grande et langa ezali monene kasi basali bazali moke. Yango na 12 atindaki, tomoni comment miracle se produisaki na 12 disciples atindaki, et ayeko tinda lisusu 70 disciples. C'est-à-dire, bakende kosala mission, bakende na ba ville, to na bisika oyo yemoko Yesu Christo alingaki kokende. Bien aimé, tozali comment a été Yesu Christo yemoko azan nzambe, azalaki capable kokomisa message ton nzambe yemoko azalaki capable ya kokomisa message bisika nyonso na ba nation nyonso na ba tribu nyonso to na bisika oyo évangile esengeli ekoma. Mais ye aponi batu, ye a choisir batu. Ezali très important pour te comprendre yango. C'est-à-dire Yesu Christo azali na intérêt ya kotinda ba disciple lelo oyo tozali ba disciple na Yesu Christo oyo nzambe alingi tokota na kat na mission parce que ezali mission moko très importante. Bien aimé dans le Seigneur, nalingi kotelisa moto moko na mpoko na lelo oyo Yesu Christo azalaki na message principal tangu ye ayaki na mabele oyo. Toyebi ke ministère na ye et cela qui seulement 3 ans. Tu peux comprendre que Zambé azan Zambé seulement 3 ans il y a ministère, mais ministère oyo sali impact, ministère oyo sali influence jusqu'à ce que ngai na yo tozwa message oyo ya sali, message oyo ya royaume de Dieu. Alors message oyo ya royaume ezali message oyo ye abaki ko tia importance monene nantina na royaume na nzambe. Ezalaki le message principal na Yesu Christo parce que la mission principale aussi atikaki kiti na bokonzi na lola ayaki na mabele awa ayaki poko sala tourisme te Yesu ayelaki tourisme te Yesu pe ayaki te po to sepela to célébrer le 25 novembre le 25 décembre pardon. Yesu ayaki te po ayako sala oyo ezali spectacle na mokili oyo
Yesu ayelaki yango te. Donc mission principale ya Yesu Kristo ezalaki ete koannoncer les royaumes de Dieu. Toyebi te royaume oyo Nzambe apesaki moto mabele po ye abana ko gouverner mabele. Nzambe apesaki moto mabele po te avanda éternellement na mabele. Mais tozali ko comprendre te plan oyo moto ayaki ko bebisango pour la désobéissance liboso na Nzambe, c'est-à-dire abebisaki plan oyo Nzambe achelaki de vivre éternellement. C'est yango toyi komona ete Yesu Kristo oyo na Bible bazali ko benga le second Adam. Adam ya mibale oyo ayaki pona ko restaurer, ayaki pona ko zongisa plan original ya Nzambe afin que moto a vivre éternellement. Mais maintenant tu dis comment était ezali susu lolenge oyo te ezalaki na mabele oyo et oyo apesaki bokonze pa ya moto maintenant aye koloba na ntina ya royaume te bokonzi na Nzambe. Yango mission Yesu Kristo ayelaki na mokili oyo. Esengeli to comprendre biso lelo to libana na Nzambe. Esengeli to comprendre biso oto benga bi église ete Yesu Kristo ayaki pona ko sauver humanité. Alléluia. Amen. Yango to iko comprendre ete ye ayebaki koloba ete ako apesi nguya molimo mo santo oyo ye apesi na église pe ako bâtir église oyo ya ye yango nde ekozala na bokonzi ekozala na nguya afin que bokonzi na Nzambe ese manifeste to emonisama na kati na oyo babengi église. Alors eloko ni tolingi kozwa parce que oyo eza tozali ko parler sur la mission de l'église, c'est-à-dire toyi koloba seulement terme oyo Yesu Kristo tozali ko utiliser ezali aller bokende bokende. C'est ça la mission de l'église, aller aller aller. Mission ya église tokende tokende wapi tokende na mokili mobimba kosakola sango malamu ya Yesu Kristo ozeli sango lobiko afin que bato bazwa bokonzi na Nzambe. Alors to nakopesa ba texte mosusu et pa wapi komima biso poto comprendre te Yesu na kati na makomi na kati na évangile to komona ete intérêt na ye plus ezalaki kaka royaume de Dieu bato ba kota na royaume oyo bato babikisama afin que ba kota na royaume oyo message na ezalaki mosusu te bien-aimé yango nde nazali koya kotalisa katikati na biso oyo tobengami église biso oyo tozali ba disciple na Yesu Kristo oyo Yesu atindaki afin que tokoma bisika oyo ye akomaki te. C'est-à-dire bisika oyo nanu bayoki bonne nouvelle te, nanu bayoki sango malamu ya Yesu Kristo te, nanu bazui témoignage ya lobiko te, ete esengeli biso tokoma kuna, esengeli ba disciple tokoma kuna. Yango totangaki na chapitre 1, poni les 70, to les 70 disciples oyo, po bakende bisika oyo Yesu alingaki kokende. Alors ye abandi kotinda, abandi ko confier mission ngo epai ya ba disciple. Lelo oyo nalingi kotel sakate na biso que église na éviter toki ko la réflexion ngai na yo esika nini église etelemeli. Alléluia. Amen. Église esika nini yango etelemeli. Église ezali wapi lelo oyo. Toni ko benga église tant mosusu ezali terminologie moko oyo to mesana ko utiliser to ko benga église mais église ngo eza nini église ngo ezali wapi église ngo mosala nini ezali ko sala. Alléluia. C'est-à-dire nalingi to comprendre na poka na lelo oyo quelle est notre mission. Ce qui est sur le biais est aller ndenge to di comment na te insistance ezali na ba verset ebele na ba chapitre ebele. C'est-à-dire allez bokende tokende. Mais église, c'est vrai que to parler to zolobela mingi lelo oyo na kati na oto bengi église to iko parler sur ba notion ebele sur ezali la bénédiction to iko parler sur ezali la délivrance to iko parler on ezali sur
je ne sais pas, les mariages, les voyages, et concept oyo ya Yesu Kristo yango te ayelaki. Nazali ko répéter ko lobete Yesu Kristo ayaki na mokili pona sali ya humanité. Tozali ko comprendre te même les noms oyo epesami to kombo epesami libiso Yesu Kristo ezali nkombo oyo ezali nkombo ezwami na mabele oyo. Nkombo oyo ko benga sorti ya Messi mopakulami le oint Christ ezali nkombo oyo ebengami awa na mokili oyo. Mais na lola abengamaki Messi te, na lola abengamaki Yesu Kristo te, parce que ye azalaki na kati na bonzambe, pe ye azalaki nzambe. C'est-à-dire tango azalaki na lola kuna azalaki na kombo ya Yesu te, azalaki na kombo ya Kristo te, azalaki na kombo ya Messi te. Donc ba kombo wana aye nango kati na mokili oyo, parce que c'est la mission oyo ayaki pona sali des âmes, sali des hommes, pour bisotobi kisama. Et lelo oyo, et c'est il te comprendre Yesu Kristo azali ressuscité, Yesu Kristo azali na droite ya père, azali na nkembo, kuna azali kobenga malisusu Yesu te, kuna azali lisusu Messi te, kasi kuna azali mokonzi, azali trône oyo, ye atikaki avant aya na mokili, azongi na trône na ye. Alléluia. C'est ainsi que tu comme na kotel ça été ce qui est ayaki na mokili yangonde atikeli biso mission atikeli biso mosala oyo. Et c'est qu'il te comprendre combien église est déviée, combien église est bimi la mission oyo Yesu apesi biso. Bien aimé dans le Seigneur, nalingi vraiment pour encourager mon tomoko pour te comprendre quelle est la mission de l'église. Pourquoi l'église existe? C'est vrai qu'il y a le je bâtirai mon église et les portes de séjour de mort et que prévaloir teto et que gi kolonga lingomba te. Bikuke na kufa ki kolonga lingomba te. Même musala e lingomba ezali nini? Yango te komona ete na kati na déviation, na kati na kobima na mission oyo, église ekoti na désordre, ekoti na spectacle, ekoti na ambition moko ezali terrenal, terrestre, ambition moko oyo Yesu atindaki te. Ye alobi ete bokende bozalisa bato nyonso bayekoli, pe bobatisa bango na kombo na tata ya mwana pe molimo mosanto, bon enseigner bango ba bomba to ba garder oyo nyonso ngai na beki ko prescrire bino. Alléluia. Amen. C'est très important la mission de l'église. La mission de l'église est d'annoncer le royaume de Dieu, le royaume oyo ezali koya esika bokonzi oyo ya Yesu Kristo e ko pesemela lisusu e psika yemoko akozala roi. C'est ainsi qu'à s'intéresser que mingi n'a qu'à parler sur les royaumes, les royaumes, les royaumes, les royaumes. Il y a un message principal na Yesu Kristo. Atike le bisongo le oyo bien aimé. Et te wana kozwa message oyo. To kota na katikat na mosala oyo. Alors ndenge na dikolo bakat na biso. Et l'église ndenge to bosani cette mission parce que avant tango Yesu avant ye akufa. Yango te komona ete apesi misala. Na lobi ete mission ya Yesu Kristo ezalaki seulement ton ministère ezalaki seulement 3 ans na sina mabele oyo. Asalaki pas plus. Mais combien de temps maintenant église ezali na 4 na mabele oyo? C'est plus de 2000 ans. Mais mosala oyo asalaki na 3 ans, to monaki combien epesaki fruit na yango. 3 ans seulement Yesu Kristo. Mais to moni fruit oyo epesemaki na katikat na mosala na Yesu Kristo. Bien aimé, tu calcules 3 ans de ministère. Mais epesi esali impact. Et il lo oyo et mosala na Yesu Kristo. Tu dis comment on jusqu'à accomplissement ya mission na ye na croix. Tu dis comment était yangonde tu dis qu'on a ko vivre conséquence to résultat ya mosala na Yesu Kristo. Et lelo oyo tikali komba disciple na Yesu Kristo pona ko étendre chant ko étendre mosala na nzambe ko komisango na bisika nyonso. Mais tozali wapi bien aimé. Église to se retirer katikat na biso moko, église to kangami esika na biso moko. Et lelo o mission o ebungi mission o to bosani yango
tozali kosala makambo mosusu oyo ezali en seconde position. Alléluia. Alors to comprendre eloko oyo esengeli tozonga na mosala oyo esengeli tozonga na mission oyo. Milimo ezali kobunga, milimo ya bato ezali kokufa. Église ekangami esika moko. Nakoki koloba ete tozali kosala comme ba parti politique lelo oyo. Tozali kosala tokomisi église comme parti politique. Toyena ba slogan na kati na église. Toyena vision moko ezali vision moko humaine. Yako gagner plus de nombre batu ba yako vanda na kati na local na kati na assemblée na biso. Ole to tinda bandimi, to tinda ba disciple. Et to étendre champ d'action. Mais mingi to bengi bango kati na biso, to zongisi bango epa na biso, to bandi mena ko dompter bango. O eloko na lobaka ngo ko dompter, c'est-à-dire to zui ba oyo yeso atindi ou esengeli to tinda bango e biso to zui bango to kangi bango, to enfermer bango ne sika moko o to iko benga assemblée. C'est vrai que mission zali était bobenga bato baya bakoma ba disciple na Yesu Kristo. Enseigner bango. C'est vrai, nous avons cette responsabilité ya quoi enseigner, mais plus tant que tu ko enseigner essayer de renvoyer bango to tinda bango. Ou biso to tinda matobima elongo. To kende ko prêcher les royaumes de Dieu, les royaumes à venir parce que zali mingi nanu bazana mokili. Nanu bayamba Yesu Kristo te, pe bayebi Yesu Kristo te. Alors mission oyo to responsabilité oyo Yesu atikeli biso yango bien aimé. Alors nakotala ete église to assemblée le oyo. To iko benga église parce que na ligne to que na terminologie oyo zali générale ya église parce que na ligne ko zote na oyo zali terminologie oyo iko zala comme étymologie ya église. Mais na ligne ko zonga terme moko général pona kotel sa ete ezali esika oyo bato bazali ko sangana ko komisa nzambe ezali esika oyo bato bazali ko sangana ba oba embi Yesu Kristo ezali esika oyo bato oyo ba uti na mokili ba uti na monde ya ténèbres ete ba ye bazui lobiko bazali ko sangana quelque part pona ko louer nzambe. Mais quelle est la mission oyo atikeli biso yamona zali ko lobete message ezali dévié to mission ezali dévié etikeli biso ndenge na uti ko tel sakat na biso comme ba parti politique. C'est-à-dire basilogan. Na lini ko tel sango na ko zongo partant en Afrique na ba pays na biso pe na zali na ko yako koma tina Europe to na tina ba pays occident en général. Et na o ezali parti politique to comment a été voilà parti politique. Na lini ko citer ba parti politique to soit par exemple na Congo, en Afrique, na Angola ou je ne sais pas où to en Afrique. Tant que ko benga parti politique moko oyo ezali eton samina ba slogan et pona ko luka comment ko joie penser ya peuple na nzela ba slogan. Mais en réalité oyo bazali ko loba na peuple yango te ezali ko salema. Lelo oyo par exemple ba onyo bazali ko kende ko voter to ko sala élection tant élection ezali na ba o bazali ko participer na ba vote na élection o comment na bango bazali ko kende na fanatisme moko boye pona ko voter. Pourquoi azoyiba te to bazoyiba na bango te mission to mboka ezali ko kende ndenge nini to monyo même na Europe awa donc mutu moko azali ko voter parti moko boye parce que a comment to lo baneti fanatisme moko sala katne azali ko voter parti wana. Mais en réalité azali ko tala te les raisons hein oyo azali ko voter les parti wana. Alors makambango ndenge nazali ko lobete peuple ezali ko souffrir mais ezali bisonde to voter ki bango to ko voter batu moko oleba ya ko bongisa mboka mais bazali ko ya plus ko yona ko détruire mboka.
Alors, ceux qui n'ont dit que le baboye, n'ont dit que l'on connaissait des causes, parce que l'église, les oyo, et comme parti politique, tu connais combien d'abatu katikat nabiso, et puis tu dis qu'on enseigne bango ko salisa bango misala mususu. Et sengeli, tu enseignes bango, bah comment va disciple accompli, bah joie relève, relève ya mission au Yesu Christ a tin delibiso. C'est-à-dire, il y a qu'on gagne ba âme. Mais les lois, il y a une société église à l'école. Église à l'école dompter les membres. Terme oya ko dompter na lingi ko zwango pena za iko tel sango tango nyonso. Donc ko dompter ezali na ko iko pesa un exemple na ba oyo ba kenda na cirque ko tala en fait ba o ba kenda ko assister na cirque. To komona ete na kati na cirque ezana ba lion par exemple bazakuna na kati na cirque. Cirque en réalité to lion en réalité ezali animal moko sauvage, c'est-à-dire azali animal moko oyo avandaka na zamba. Et puis azana caractéristique moko aza agressif les lions. Mais tant que comme on a lion na kati na cirque azali ko sala baje na bato. Mais ye nature na ye eza ya bongo te, nature ya ko sala baje te, mais lokolo ba dompte ye ba longoli ye o ezali nature na ye. C'est-à-dire ye azalaka atakaka, ye azali abomaka. Mais si ko akomi na cirque lion azali ko sakana na bato. C'est-à-dire ba dompte ye, ba longoli pouvoir na ye. Alors, les églises, il y a un tel sakatika na biso. Qu'est-ce que la mission maintenant? L'église est aux anangos. Est-ce que tu dis comment on a dompté ba membre? Et te ba ya katikat na biso to longola. Pouvoir on zambe atie katikat na bango parce que nzan et yeso lobi e pana ba yekoli. Je vous ai donné le pouvoir. Lokola na tindi bino. Daibisi bino bokende. Na pesi bino pouvoir. Les 70 disciples, tangu babimi, yeso lobi na bango eloko oyo. Bokende na sakte, bokende na souliete, bokende na boursete, bokende na eloko mokote. Parce que nga yeso na kozala bino, nga yeso na ko accompagner bino, parce que nga ndemut na tindi bino. Balobi te na ville oyo nyonso bokokota soki bokuti l'enfant de paix na verset 6 chapitre 10 ya Luc, évangile selon Luc, elobi na biso, et s'il se trouve là un enfant de paix, votre paix reposera sur lui, sinon elle reviendra à vous. Soki boki na ville, bokuti mwana ya kimia. Kimia na bino ekozala likolo na ye. Ou kimia na ye ekozala likolo na bino. Mwana oya kimia, Yesu Kristo zali ko dispose na bisika nyonso zali ko tinda ba disciple. Parce que lelo oyo église tozela te ke bato ba ya na église. Et sengeli biso tokende. L'église est vendue. Tu dis que c'est la bato ba ya. Et bato o bazali ko ya to ba o bazali ko ya te. Et biso tu dis ko participer pona koloba mabe na ntina na bango. Koloba te la ba pakano oyo. Ko finga to ko utiliser ba momoko oyo eza malamu te. Olie biso to bima, olie to sala mission na biso, mais biso to pouvoir nyonso oya peuple maintenant et vendi. Okotala na kat na église. To mitala katikat na biso. Depuis ngai na yo to yamba Yesu Kristo na bomo ina biso. Combien des âmes oyo déjà yo o gagnant, tonga ina gagnant.
ezali eloko oyo esengeli na tuna ngo comme question 4 na ngai. Combien des âmes oyo depuis au coma chrétien? Bamuso basala 5 ans, bamuso basala 10 ans, bamuso basala 20 ans, 30 ans, 40 ans. Et combien des âmes depuis na 40 ans, na 30 ans, na 10 ans, na 20 ans oyo sala, combien des âmes si to gagnant? Et bisonios to na 4 églises. Et bisonios to ko participer na activité de l'église. Na ba prière. Parce que to bungi si mission. Au côté là été dans 20 ans, dans 5 ans, dans 10 ans, ya kozala mwana na Nzambe. Ata ame moko nano na mema nankolote. Alléluia. Amen. Est-ce que tu dis qu'on comprendre maintenant? Yesu alobi te allé. Et biso depuis to kota na katikati to depuis to yamba Yesu Kristo mutu moko te ngai na gagner ni membre ya famille na ngai na gagner pona Yesu. Mais toza na kati na église, c'est dit ba donc tabiso. Pouvoir oignon sur ma pesa biso. Chiko ezali ko salima to ba serviteur, soit ba pasteur, je ne sais pas, ba dirigeant ya église ba bandi ko utiliser bandimi comme ya bango église na bango. Alléluia. Ezali loko esengeli to comprendre ngo. Toza ba marchandise ya église te. Mais toza ba disciple ya Yesu Kristo poto kende na kat na mission ya ko gagner ba âme. Comment expliquer, bien-aimé? Biso to yamba Yesu Kristo. Ti lelo oyo mosala ezali kosala makaka pona intérêt na ngai. Na Matthieu chapitre 6 et verset 31, je crois 33. Yesu ezali koloba bo s'inquiéter na eloko mokote. Bomi tungisa te na kolia na bino na komela na bino. Mais cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et le reste vous sera donné. Alléluia. C'est-à-dire, inquiétude yangonde batu bazali kosenga na kat l'église yangonde et comme inquiétude ya peuple, les croyants, inquiétude bazanango. Inquiétude et le reste. Le royaume, il y a l'objet de chercher d'abord le royaume et sa justice. Et le reste vous sera donné. Bien aimé, combien les lots autres dit kokota mabondeli. Et Jacques Alobiango, te dit ko bonde, te dit ko zoate parce que nous prions mal. Te dit ko prier pour un intérêt na biso, bien aimé. Mon côté à kozwa, ba serviteur te ba kosala même ozali que to sala prier pour to kende ko gagner ba âme et sale makalisu soute. Toutes les églises ezali kosala mission nini, mission ya délivrance, mission nini, mission ya to prier, mission nini, nyonso to ko sala na église. Moins oyo ezali mission principale ya ko gagner ba âme. Alléluia. Et c'est qu'il tozonga na quatre na mission principale de gagner les âmes parce que yangonde Yesu Kristo ayaki kote ayelaki kote mission mususute. Il sengeli tozonga na mission principale ya ko gagner ba âme. Yangonde zali ya motuya yangonde zali important na mission ensemble parce que Bible lo mina biso il y a plus de la joie dans le ciel si une âme moko kaka ezali gagné et sengo ezali likolo quand un seul pécheur a gagné. Alléluia. Amen. Alors esengo ezali te parce que oyo tokoyeki komona parce que 70 disciples tango bango babimi oyo Yesu alobi te si vous trouvez un enfant de paix. C'est-à-dire, oyo nyonso koyamba bino, un enfant de paix, ezali moto oyo boko kende na ndako na ye, oyo accepte bino. Kimia na ye ekozala kimia na bino. Yango lobi te bokota na ndako wana, bolia pe bomela.
bo bondela bo guérir ba malade bo bikisa ba malade na bisika obo kokota esika oba yambi bino bo annoncer le royaume de Dieu na bisika oba ko yamba bino. Voilà la mission de nango, bien aimé. C'est-à-dire Jésus a péci pouvoir wana. Et autre dit qu'on parlait dans le texte de Tangi, c'était avant la croix. Avant Yesu Christ akufa. A péci déjà bokonzi na 70 disciples. A péci qui bokonzi na 12 disciples. La péci bino bokonzi. Quand nous annonçons le royaume de Dieu, l'évangile du salut, Nguya est comment on accompagner parce que l'évangile est une puissance pour le salut de quiconque croit. Alléluia. Amen. Évangile est Nguya, bien aimé. Côté moyen Yesu Christ, nabisika oyo nan bayebi yete, bien aimé, yo ko vivre le bon qu'on a ensemble parce que ensemble ko utiliser yo na ko guérir ba malade, na ko utiliser yo na ko chasser les démons. Amen. Pouvoir aux alinango. Alléluia. Amen. Alors, et comme il est là, le contraire, bien-aimé, tu es comme marchander Yesu Christ, tu es une église, que soit Yesu Christ comme marchandise, côté Yesu, c'est-à-dire côté Kama, Yaka Yesu, Yaka Okobala, Yaka Kozo voyage, Yaka po kangola mana milimo ya mabe ya famille na yo, Nguya ezali katikat na yo, tambola na kobanga ensemble okomona ete milimo oyo bakango la kayo tango nyoso milimo na ko sentir pe ko comprendre te eza musika pa na yo parce que yo zali ko vivre comme motomoko oyo ozali motomoko nano ozali na kat na masumo alors yo yamba Yesu Christ na kat na bon na yo comme Seigneur et Sauveur tango to ko zo mission bien-aimé ya ko témoigner Yesu Christ na kat na bon na biso to komona combien Nzambe a ko utiliser biso et Seigneur to comme déjà ba maître bato oyo te kona ko servir na ilanga na nzambe no ba dompte biso no to la katango nyoso sima bazali ko tinda biso bondela gêné salabo et tout ça makambona esengeli yomoko ozwa conscience en tant que mwana na nzambe ko zwa tant ko gêné tant ko bondela seul pona ko comprendre nini nzambe alingi osala bien-aimé les 70 disciples oyo bien-aimé bakei na mission na verset 17 toni comment la Bible dit que la vie sort na Luc chapitre 10 na verset 17 balobi na biso les 70 revinrent avec joie bazongi na esengo parce que Yesu mutatinda ki bango apesi bango bokonzi bisika o Yesu Kristo ingaki akende atindi bango bokende. Seigneur, les démons même nous sont soumis en ton nom. Ba démons ba se soumettre dans kombo na yo. Jésus leur dit, verset 18, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Alléluia. Amen. Ba yena esengo bien-aimé. Parce que ba accomplir to ba ndimi ba obéir na mission oyo. Ba keiko sakola sango malamu ko annoncer le royaume de Dieu. Ete nzambe alingi bino. Nzambe zali na posa ya kufa ya moto na masumu te. La moisson est grande. Et l'angezali monene basali bazali moke. Mais basali yango na mokole lelo oyo parce qu'il y a déjà plus de 2000 ans passés. Basali lelo oyo baza combien? Baza ebele basali yango. Na siècle présent, après 20 et disons après 20 siècles passés, tout le baka été non que combien de siècles? Qu'est-ce que j'ai dit? Oui. Tu as une 20e. Après 20 siècles passés, tu as été basali bazali moke bien aimé.
ezali maloba oyo ezalaki 20 siècles passé lelo oyo ezali na mingi oyo bandima Yesu Kristo mingi oyo bazali ba disciple bien-aimé basali bazali sulu mokete mais basali oyo bazali ya kolemba toza ya kolemba bien-aimé jamais to annonçaka jamais soki tokutani bisika toyiki kokenda misala to annonçaka lisusu bonne nouvelle te ya royaume parce que balobi na biso soki bokutani l'enfant de paix c'est-à-dire oyo kopesa bino opportunité parce que tokoloba na bato nyonso te mais esika oyo tokokende soki moko afongoli porte to profiter kokota na esika wana to profiter ko annoncer évangile parce que na moko wana kaka évangile ekomena ko ekopanzana bien-aimé parce que oyo moko wana kofonga la porte lokoto ekomena kotambola na nguya na nzambe moko wana kaka akozana na problème moko et c'est qu'il te comprendre que dans la vie ba oyo to yibete nanu ba yebi Yesu te chacun a ses problèmes ce qui n'a pas été que biso nyos tozana ba problème mais ce qu'on commune ici comme moko oyo moto to batu ba yebi nzambe te ozu opportunité kokota wana makambo ebele eza na kati wana alléluia amen makambo ebele eza na kati wana et seulement na ko annoncer l'évangile les témoignages de Jésus okoyoma na ete moko wana kaka akobingisa makambo ebele na motema na ye soit problème na famille na ye soit muto moko azali kobela soit ezali na souci moko elata ye et nzambe lokola ya kotisio na ndako wana ngoya na nzambe ezali ko accompagner quand tu vas prier bien-aimé okomona combien nzambe akosala miracle na isika wana et moko wana l'enfant de paix wana akoyeba na kopanza sango malamu alléluia amen alors yango ezali eloko na mutuya bayekoli tango bazongi balobi te ba démon bayoki na nkombo na yo tobikisi bato to chasser ba démon mais Yesu Kristo alobi na bango je voyais comment Satan tombait. Satan tombait comme un éclair. Bien-aimé. Yesu soka pesi ngai na yo nguya. Nguya ngo tozali nango. Ye amonaki. C'était dans le passé, je voyais comment Satan tombait comme un éclair. C'était dans le passé. Satan asi akweyisama. Ngoya na Satan asi ekweyisama. Apesi bokonzi epa na biso bana na nzambe. Et nalingi na souligner eloko. C'était avant la croix. Yesu Christ n'en a profité. Mais il voyait déjà Satan tomber du ciel. Et les disciples va sepeli. Ya lobite alobina bango na pesi bino bokonzi. Botambole likolo ya ba mauvais esprit, likolo ya ba scorpion, o nyose ko ya po eswa bino. Alléluia. Combien bana na nzambe lelo oyo. Ole bisoto to laksangu ya pouvoir oyo. Parce que dans Jean chapitre 1, Bible dit que l'on a vu ça. Beaucoup de pouvoir nous a été donné de devenir enfants de Dieu. À tous ceux qui l'ont reçu et à tous ceux qui croient en son nom, il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Oyo nyonso yamba Yesu Kristo apesi bokonzi ya kobengama mwana na nzambe qui a le pouvoir bien-aimé. Et c'est qu'il doit exercer pouvoir oyo bien-aimé. Alors vite na pesi bokonzi likolo yaba mauvais esprit likolo ya scorpion et eloko mokote comme na konuire bino. Na lobaki souligner eloko oyo. Et rien ne pourra vous nuire. Et l'oko moko eko nuire binote. Ata batak ezali. Ata komekame kozala. Mais eloko moko te yoka elo. Balobi eloko moko te eko nuire bino. Eloko moko te. Tout ou rien ne pourra vous nuire.
nyonso ekozala na se na makolo na bino parce que bokonzi na nzambe o apesi biso ezali likolo. Alléluia. Amen. Alors tango balobi na ye bongo ye lobi na bango boye na verset 20 abi cependant ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous ont soumis, vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans les cieux. Bo sepelate parce que milimo est aussi bino, mais bo sepela parce que ba kombo na bino et komami na likolo. Alléluia. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, eloko oyo nazikona kolendi samotomoko. Avant la mort de Jésus, avant la croix, apesaki bokonzi. Et après la croix, c'est-à-dire après la résurrection de Jésus, tango akutani na bayekoli, après la résurrection, alobi te na pesi bino lisu, na pesi bino bokonzi. Bokende. Bozali sabatu nyonso bayekoli wana Matthieu chapitre 20, 28 toyebi yango malamu. Verset 18 à 20. Na pesi bino bokonzi. Bozali sabat ba nation nyonso bayekoli tuma bota nyonso bayekoli. Bo baptiser bango au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et bo prescrire bango. Bo tali sabango o nyonso ngai na enseignant kibino. Alléluia. Amen. Et na Acte chapitre 1 verset 8. Tomoni yango avant ascension, avant ye azala élevé. Ye alobina bango. Vous recevrez une puissance, celle du Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Beaucoup de gens témoins nangai. Alléluia. Bien-aimés, nous sommes des témoins, bien-aimés. Yo ozali témoin, ngana azali témoin. Témoin azali moto oyo. Et si ka problème eleki, bakobengi sa témoin pona kolobete makambo oyo ezali solo. Makambo na mona kiango. Et nous sommes des témoins. Liwa appelle se kwa na Yesu Christ zali ba témoin pona sali ya monde. Et Seigneur to kona ko annoncer les salis, bien-aimés, les salis de Jésus-Christ. Sali oyo pouvoir oyo apesi biso afin que tu annonces. Naba onan ba yebi nzambete. Église yoka église. Dans Ephésiens chapitre 4 à partir du 11e verset apesi na quatre église ba ministère apesi badon. Mais ba ministère apesi na quatre église. Et ils ont un rôle à jouer. La Bible l'objet pour le perfectionnement des saints. En vue de l'œuvre du ministère. Donc, Nzambe apesi makabo na lingomba, ba ministère na lingomba. Pour na ko perfectionner ba saint, ba onyos ba zai koya, ba onyos ba Kristo. Ba za la perfectionner. Alléluia. Amen. Ba za la perfectionner. Pour ba kota na mosala ya ministère, c'est-à-dire bazwa mosala. Mosala ni ezali ya ko annoncer la bonne nouvelle du salut. Ou la bonne nouvelle de Jésus-Christ, bien-aimé. Alors église esengeli ezonga na kati na mission oyo. Esengo moko te ezali ndenge Bible lobi te. Esengo nini ezali na moto soki a perdre âme na ye. Pe a gagner mokili oyo. Esengo nini ezali na biso église comme église. Na grande mission oyo ba pesi biso. Ya ko gagner ba âme. Toko chasser ba démon. Nous avons le pouvoir. Mais dommage église le lo oyo. Église ba esengeli banda ko chasser les démons. Mais église ne toko kutete ba membre musala ba zali ko chasser ba démons ka kati na ba membre, chasser les démons na ba membre. Yangona lobiete est-ce que ba membre o ba yé na kati na église. Ba zeli ba membre o ba zwa ki slogan o ezali ba politicien
Obiba o bazwaki slogan to maloba o eutaki na nzambe. Parce que ba o bazui ba slogan mensonge ba politicien. O comment on peuple on a côté la toujours na pauvreté peuple on est kolela. Et lelo o yango te comment on était peuple na quatre église du Seigneur, peuple moko kolela na kolela, peuple moko kolela na kolela ba dompte peuple wana. Peuple on a moyen et tellement ezalité moyen et annoncé ngoué na nzambe ezalité le royaume de Dieu ezalité bien-aimé. Et c'est il tozonga na mission oyo bien-aimé. Ngai na tozonga ba ami boni biso to gagner to umeli na kati na mosala oyo na appel oyo to umeli kobenga mabana na nzambe combien d'âmes ngai na yo to gagner batu boni na kati na libota na nga bayebi Yesu Kristo na nzela na ngai bien-aimé. La mission de l'église. Tozali wapi bien-aimé. Nazali komana ko inviter nga na yo bien-aimé. Tozwa temps ya kosala réflexion kati na biso. Tomizongisa kati na biso. Message ya royaume de Dieu. Ezali message principal, message capital. Le salut des âmes. Yango ezali esengo na nzambe milimo ebikisama. Milimo eyoka témoignage ya Yesu Kristo. Yango nde babengeli biso. Eza eloko mosusu te. Et le reste est comment on se manifester bien-aimé. Yo komona nguya na nzambe tango ko obéir na mission na musala oyo nzambe atindeli biso. Miracle ezali epesemeli na motonyos. Mais seulement to poussana ko accomplir mission oyo. Bisika oyo ko tambola, bisika oyo ko évangéliser. Okomona combien nzambe ako utiliser puissamment. Pe oyo ko tatola nzambe na kolobete ya solo makambo oyo. Ba disciples, Luc chapitre 9, les 12 disciples, ezalaki ndenge moko tango atindi bango miracle ezali ko salema. 70 disciples, lolenge moko atindi bango miracle ezali ko salema. Après la Pentecôte, après la résurrection de Jésus-Christ, ndenge moko de comment était miracle ezali ko na ko salema. Et lelo o église etelemi wapi, ezali wapi, position église ezali wapi bien-aimé. Tolongwana na kati na distraction oyo. Tango ezali kokende bien-aimé. Bato azali na posa ya lobiko. Bato mingi nanu babiki samite même na kati na ba famille na biso. Tala kuna frère na yo, tala kuna sœur na yo. Tala kuna cousin na yo. Mais bango nyonso na biso tozali par exemple na poto basenga ka bambongo. Obi ba oka bazana Kinshasa, to na Afrique. Ba o bazana ba moyen ba aida ka ba pauvre pe ba famille. Mais tu connais qu'on peut se faire pour nous na bango, mais na tina ba âme na bango. Il y a des fois c'est là que difficile pour toi annoncer évangile na ba propre famille na biso bien aimé. Mais na banze te moko na moko. Toyoki message nini o nzambe abongisi na tina na ngai na yo na mpoko na lelo oyo. La mission de l'église, il y a qu'on annoncer le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu est au milieu de nous. Et il faut se manifester à travers nguya na nzambe. Nzambe apesi pouvoir wana katikati na moko na biso. Yo pe ozali na kati soko yamba Yesu Kristo yo pe ozali na kati pouvoir wana bokonzona ozanango. Yo ko chasser ba démon parce que l'autorité ozanango. Ba démon ba ko kende mosika na nkombo na Yesu Kristo. Mais to kota nanu ko annoncer to témoigner Yesu Kristo. Ezali ya motu ya bien-aimé. To kobana ko kanga mission na biso. Kota na kati na réflexion au bien-aimé. Musalani to ko na kosala na kati na ilanga na nzambe. Okoyeb sanga na yembaka eza malamu. Okoyeb sanga na teka na église eza malamu. Mais combien d'âmes au biso to gagner? Église to comme sango famille. Église comme musique. Vous recevrez une puissance. Celle du Saint-Esprit et koya likolo na bino.
bokozala ba témoin na Jérusalem, na Judée, na Samarie et dans toute la terre. Bayekoli balobi ete tokende na Samarie te. Bayekoli bavandika na kati na Jérusalem balingi kobima te. Persécution eyaki kati na bango. Persécution eyaki kati na bango bakimi babimi. Bien aimé kozela nan persécution te eyana bomo ina biso bongo to bima. C'est le moment oyo. To banda déjà ko annoncer évangile. La puissance de Dieu ezali kati na biso. Yangola ming te komana ko luka eloko déjà tozala kanango, le pouvoir tozali nango. Mais te komana ko senga liso pa na ndambe pesa ngai nguya déjà oba pesa biso. Tozo salela yango te. Surcharge soke komi na kati na pièce moko. Eloko ni salimaka ezalaka explosion salimaka. Parce que ezali ko amasser, ezali ko tonsa ma puissance. Tie ko yako pasuka. Bien aimé, otozali nango ekoki pona ko gagner ba âme. Tokaka mission na biso. Ezali eloko oyo, le Saint-Esprit a tie poto partager nan poko na lo oyo. Mais c'est il te comprendre bien aimé, souci na nzambe ezali pour ça na nzambe ezali. Yeso pourquoi atikaki nkembo na likolo? Pourquoi ayekola tanzoto oya moto? Ye azali nzambe. Ayeki kosala tourisme te, ayeki kotambola te. Mais à s'identifier na biso le pécheur afin qu'il a gagné biso. Et après la mission, tu dis comme on était azali assis na droite et à père. Et atiki mission ana et pas na biso. Butu pe moi te dis kolala kola muka, te ko tambola. Ba ame zali ko bungi sama. Nazali conscient, ozali consciente que ba ame zali ko bungi sama. Na kat na ba famille na biso, na ba connaissance na biso, na misala na biso. Mais to sali table rase comme eloko moko zali ko lekate net na monite. Mais na moni, na yebi makambo o sengi na salela yango. Tikate nzambe asunga biso. To bima na kat na distraction ndenge ba dompte église. Yo ozali na nguya telema bien aimé. Banda ko annoncer sango o évangile o ya lobiko. Toko bena ko bondela. Banda ko bondela sike ezali yo. Yo oyo ki message oyo. Banda ko bondela, la mission de l'église, la mission c'est d'aller. Tokende. Tokende ko zali sabato ba disciple na Yesu Christ. Éternel Dieu, Père de gloire, aux ensembles malam. Merci une fois de plus à Nzambe pour un message qui toko Nzambe ou disposer Nzambe na peuple na yonko. Nazaye canal o Nzambe ebina ko utiliser Nzambe na poko lelo oyo. Mais yawe Nzambe na yoki maloba oyo nkolo. Nandimi maloba oyo yawe Nzambe. Yo opesa ki bokonzi Nzambe kati na biso. Tokende. To témoigner Yesu Christ. Na bisika wezalika ya kobunga. Yo tindi les disciples. Parce que bisika oyo lingaki kokende yo opesi bango mission yango. De la même manière yawe Nzambe, le lingo yakina mokili. Yo salaki mission par na yo nkolo jusqu'à la mort de la croix. Yo kufaki, mission était accomplie. Et yo pesi otiki mission Nzambe pa na biso. Afin que papa biso to continue ko gagner ba âme. Bato ba yeba yo Yesu. Papa merci. Parce que yo lobi te kotika biso tozala ba orphelin te. Yo kotinda les consolateurs, les paraclés, le Saint-Esprit. Afin que ye amema biso na vérité na bo solonions. Atamboli sa biso na bisika oyo biso moko toko kotambola te. Saint-Esprit de Dieu merci. Parce que yondo zali kotali sa biso combien biso tozali ya kofanda. Yo pesi force kat na biso. Yo pesi bonne santé. Mingi bazali na bopito ya Nzambe. Tango mosusu maloba ezali kobima te ya Nzambe. Mais biso ya Nzambe tozui grâce. Tozui ya Nzambe privilège oyo pa na yo nkolo ya koloba. Mokonzi Nzambe.
Combien nzambe bakobikisa masoki bango ba prêcher bango te awa nzambe. Ezali nzambe lolenge Esaïe azali koloba ete me voici tindanga yawe nzambe. Moko na biso yawe nzambe. Comme Esaïe yawe nzambe koloba ete me voici ngai oyo nzambe tindanga yawe nzambe. Papa na tondi onkolo na nyonso. Na komisio yawe nzambe pona maloba kitoko o yawe nzambe. Na ibite yawe nzambe osunginde komoko nzambe. Azaki ngolu ya koyoka nzambe na mpoko lelo oyo. L'église du Seigneur yo pesi biso yawe nzambe. Ndingisa yawe nzambe. Pesi biso yawe nzambe. Alléluia. Mission yawe nzambe. Avec la puissance que tu oyo pesi biso yawe nzambe. Afin que tokende kozalisa bato baye koli yawe nzambe. Et les miracles yawe nzambe. Et qu'on a quoi accompagner. Et les gens bakotonda nzambe. Bakolobete nzambe azana bomoy. Papa nankembo merci. Nangone kona kotika ndeko moko na moko yawe nzambe na maboko na yo. Combien yawe nzambe. Alléluia. Dans les premiers amours yawe nzambe. Mingi balakisaki bazaki na zel o yawe nzambe. Des fois yako témoigner kombo na yawe nzambe. Mais ça fait un temps yawe nzambe. Oyo nkolo mosala oyo toyebi kotika yango nzambe. Papa na lola merci. Nazekona kotonda nkombo na yo. Nazekona kokumisa yo yawe nzambe. Tikate nzambe maloba oyo nkolo. Eza la grave na motema motomoko yawe nzambe. Merci nkolo. Pona bolingo na nzambe kotalisa kati na biso. Mpoko oyo yawe nzambe. Moko na moko yawe nzambe. Etika nzambe. Réflexion na kati na bomo ya moko na moko. Tozali ba disciple. C'est-à-dire yawe nzambe. Tozali na kati na cercle vicieux. Oyo lolingo yo yaki. Oyaki kobiki sabiso. Et biso pe yawe nzambe otindi biso comme ambassadeur, ba représentant yawe nzambe, ya ko annoncer l'évangile, la bonne nouvelle du salut yawe nzambe, afin que batu baya lisusu epa na yo nkolo. Na tondio yawe nzambe, na komisio pona mpoko kitoko oyo. Na ibi kotika nzambe, mama Léonie nzambe na maboko na yo, yo on nzambe konsola kamitema nzambe. Alléluia, lekana ko consoler nzambe motema mama Léonie elongo na libota na ya nzambe, na mpasi na liwa oyeli bango yawe nzambe. Papa malamu. Lekana kobikisa yawe nzambe ba onyo sonkolo bazali kotungisama na maladi yawe nzambe leka kopesa kimia mpe lobiko na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth nzambe malamu soko pesi nzambe mercredi prochain yawe nzambe tokozanga kokomisa yote mokona yinga yawe nzambe totiki na maboko na yo na tiki bandeko nyonso yawe nzambe bazali koza disposition nzambe ya kogene pe kobonde la yawe nzambe na tiki bango na maboko na nzambe na kona kotika nzambe ba serviteur ba servante na yo nzambe bisika nyonso bazwami yawe nzambe na maboko na nkolo yawe nzambe tobe na kosala ntango nyonso oyo ezali volonté na yo yawe nzambe zona nkembo yawe nzambe zona lokumu yawe nzambe masanzoli nkolo ezonga epa na yo na nkombo na Yesu Kristo ozali nkolo mokonzi pe mobikisi na biso amen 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 tikate nzambe azolokumu mpoko malamu esika ezwami yo nzambe apambola yo nzambe apambola libota na yo kimia na nkolo eumela na kati na bino na nkombo na Yesu amen.